Il faut to changer façon na biso ya ko travailler. Il faut vraiment to travailler, to changer yango. Soki tokozala ensemble te, tozo ko préparer liwa na biso ya ensemble. Soki toluki moyen na ntango oyo tomeka kosala ensemble, to travailler mpo tozala strong makasi. Bamipepe ya marko soki eye, tokokoka yango kotelemela yango mpe kobunda. Boko ya likambo ekweyeli biso ya coronavirus, il faut tozala na réflexion yo kotala ndenge bato bakufi awa na Londres, na France, n'en parlons pas, na Belgique, partout. Soso eleli, soso ekolela, bandoki bazongi mboka nsima na mwa ngonga. Ntongo ekotana, ntongo ekotana, ndeko ya makambo, basusu na mawa, basusu na bisengo. Wapi yo Congo? Sombele suka bisanga. Ndenge tokoloba, tokoti na deuxième partie ya video na biso oyo tokolobela likambo ya initiative ya kitoko oyo ndeko na biso Club Makelele awiti kosala mpona kosupporte likambo oyo ya Artemisia mpe mosala oyo ya Docteur Munyangi akosalela biso na mboka Congo. Basituation oyo tosali, basitation oyo tosali ya mwa baexemple ya mike mike oyo topesi, oyo eza ya biso moko, bolata yango te. Tozala bato te bakovivre na le passé, mais passé ezalaka lieu na biso ya référence, non lieu ya résidence. Ezala kaka esika oyo tozokende mpo toyekola, tomeka komekola, toyeba tokosala nini sikoyo, tobongisaka mwa makambo miso ya mike mike oyo esalamaka na passé na biso mpo tomeka koaméliorer présent mpona futur na biso ezala malamu. Bolata makambo wana te. Chasa na juillet, nakutani na mwana mboka Blaise Matuidi. Tozalaki na ye na Kinkole, epai wapi aorganizaki eloko moko ya bien mpe na misala na ye ya minene ayo kosala kuna mpona koencadrer les enfants de la rue. Tosololi mwa quelques secondes, abi nono mo contacte l'équipe na ngai. Nazongi na Londres, nake na France, na contacte équipe ya Blaise, tokomala bango, réponse te. Il faut to changer façon na biso ya kotravailler. Il faut vraiment to changer yango. Soki tokozala ensemble te, tozo koprépare liwa na biso ya ensemble. Faut toyebaka yango. Bokono oyo ya coronavirus, il faut eteya biso, totala badanger nini oyo eza koguetter biso. Badanger oyo ezali badanger moko collectif oyo ekoki komema biso to na libulu, na moto ya mbongo, na pauvre, na soki moto ya ndenge nini, biso nyonso toke. Or soki toluki moyen na ntango oyo tomeka kosala ensemble, totravailler mpo tozala strong makasi, bamipepe ya marko soki eye, tokokoka yango kotelemela yango mpe kobunda. Bandeko bana mboka Congo, initiative oyo ya Claude Makelele, biso tozali kosupporter yango. Ndeko na biso oyo ya États-Unis, Marius, tokosupporte. Merci mingi ndeko, bainitiative oyo ndenge okosala yango, merci ndeko na nga, parce que lelo mokili eza ya kotelema. Tomata, tokende na badistraction te. Eloko oyo eza moboko ya likambo. Soki tokotala yango malamu te, tokolela ebele. Tokolela ebele ya moke te, bandeko na ngai. Tofongola miso na biso. Solo ndeko Marius Munga, vraiment merci beaucoup na ba initiative ya Marc oyo. Po etonga biso. Toyeba kotonga kibomoko. Toyeba kotambola ensemble. Toyeba kosala promotion ya ba valeur na biso. Liloba moko, esese moko, lisese moko nazwaka mingi soki tokoki kosala likita na biso ya kokoriko. Mama moko alobaka na nga toujours, papa kokoriko, rappelaka bato eloko oyo nasepelaka nango mingi. Bandeko, tozwa lokola toza na kati ya ndako, toza na bantaba, bamakaku, banyama kilikili, bandeke na biso bato na kati ya ndako. Ndako wana ezwi moto. Ntango ndako wana ekozwa moto, reflexe ya liboso ya biloko nyonso nga natangi na kati, ezala banyama, ezala bato, reflexe ya liboso ekozala kobima, kokima. Na bato, na banyama, tokosala nini? Tokokima, tokobima na ndako oyo mpo ezwi moto. Me moto akosala nini? Moto akoluka abanda koboma ata mwa moto oyo, aluka mai so mabele aboma moto. Moto akosala nini na nsima wana? Soki akoki koboma moto oyo, akoyeba tozalaki boni. Oyo bazoki bapota, moto akosala nini? Akoluka ndenge nini akotraite bapota bato bazoki. Oyo bakozwa liwa, moto akosala nini? Akokamata bato, akolela, akosala matanga mpe akundi bango. Mpe moto akoluka soki moyen ezali atonga lisusu place wana, azongisa yango na lolenge na yango ezalaki. Voilà epai wapi biso tokesanaka na banyama, parce que biso tozalaka na culture. Moboko ya likambo ekweyeli biso ya coronavirus, il faut tozala na réflexion yo totala ndenge bato bakufi awa na Londres, na France, n'en parlons pas, na Belgique, partout. Oyo tokoki kosalela bango matanga te na lolenge na biso. Donc ba besoin émotionnel na biso esalami te na lolenge mpenza tozalaka. Ekocréer ba vide ya ba mémoire. Bato ebele tokobima na confinement oyo, na situation oyo, mitu ekobeba. Bango moko basali ba statistique, balobi nombre ya ba violence domestique emati na mokili mobimba mpona makambo oyo. Tozala banyama te. Na suka likambo ofu tosala bilan, tosala ba cérémonie ya kokanisa bato oyo tu batiki biso. Et en tant que bato, toluka boîte noire ya désastre oyo. Na video mosusu nalobaki mpe korapelaka na bato ba désastre, ba catastrophe oyo nyonso tomonaka na mokili. Nyonso tout ezalaka fruit ya hasard. Mingi mingi ezalaka résultat ya ba biloko moko, ya makambo moko ebombama. Soko boza kotia yango ka te, nde yango ebimaka esalaka ba catastrophe oyo. Biso tofongola miso na biso, toyeba comment tokodefendre race na biso. Tant que tozali ba responsable, faut tozalaka attentif na déroulement ya temps de l'histoire pe ya ba signe de temps. Bandeko, ezali très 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 important. Eloko wana banda komartele yango, kotonga bandeko na biso na bwanya mpe mayele. Totongana ya kotonga te, keke notongama, non, ya construction. Tala bana oyo ebele toye na bango babotami awa, tokosuka wapi? Ekipe soki ezali menace ekitaka na défense. Ndenge ndeko na biso Munyange akiti na défense. Biso totia maboko na biso mpo na kosupporte bango. Ekipe oyo nyonso tu ekotravaille na makambo wana. Encore une fois, merci ndeko Claude Makelele, merci mingi. Nakosukisa boye, Claude Makelele, na mbala oyo luka moyen ndenge oye lisusu na Angleterre okutana ata na mwa bato osolola na bango, okutana ata na mwa bato osolola na bango. Nakanisi okweyaki na journal oyo, journal oyo nautaki kosala video mpo na kolakisa mpe mokonzi ya mboka, The Times. The Times oyo ya Friday le 24 avril, na page nango 10, genre bando korapele eloko oyo mpo bato bayeba danger nini toza kokourir nango na bokono oyo ya coronavirus oyo ngai naza kobenga ke tozalaki na colonisation, sikoyo tokomi na coronisation. Coronisation, il faut to se libérer na colonisation oyo biso bayindo. Na page 10 balobi na biso nini awa? Bakoloba na biso The Times of NHS mortality figures has found that black people are dying with COVID-19 in English hospitals at almost twice the rate of white Britons. Nakanisi boyoki oyo bayokaka yango, balobi na biso bastatistike na bango basali na bopital awa, biso bayindo, ba black people, bayindo tozo kokufa deux fois plus na rate oyo balingele bakokufa. Mpe nabetaki sete na bando continue kobeta sete. Soki maladi oyo esali 2 ans, ndenge fièvre espagnole esalaka 2 ans na mokili oyo ebomaka plus de 500 millions de personnes, boyebaka yango. Soki tolandi statistique na barete oyo, ndenge biso tobanda kokufaka deux fois plus, deux fois plus, deux fois plus pendant 2 ans, noir moko te akotikalaka na diaspora. Je mets quiconque en défi 2 ans na bokono oyo, parce que si babandi bazokolaka biso ke deuxième vague ekoya, bandeko. Mwana mboka Claude Makelele, merci beaucoup. Marius Munga, merci beaucoup. Toya ensemble liboke, totelema po initiative ya docteur Munyangi e aboutir. Mpe toyebi ke na kati ya Congo toza kaka na docteur Munyangi te. Mana Covid eza kuna, docteur Ekwalanga aza kuna, bato ebele ebele bazali. Totelema. Merci beaucoup Claude Makelele. À bon entendeur.